Lait de beauté, ezali miliki oyo epesaka beauté, to ezali miliki ya poussière. Ezali miliki oyo epesaka moto beauté. Lait de beauté, ezali miliki oyo epesaka beauté, to miliki ya poussière. Ezali miliki oyo epesaka beauté. Beauté, miliki ya beauté. Ezali lait de beauté quoi. Lait ezali miliki kaka oyo baliaka te. Ezali fe miliki ekoko zala na banini ya beauté wana. Miliki ya beauté. Oya beauté ezali. Lait de beauté ezali miliki oyo epesaka beauté to miliki ya poussière. Ezali miliki ya poussière. Lait de beauté. Eza miliki, oyo epesaka beauté, to eza miliki ya poussière. Lait de beauté ezali miliki te. Ezali miliki te. Ezali ne mafuta. Oyo bapakolaka po nzoto ezala sembe sembe. Lait de beauté, eza miliki oyo epesaka beauté, to eza miliki ya poussière. Ah, nga nayebi kaka miliki ya poussière. Miliki ya poussière. Lait de beauté. Ezali miliki oyo epesaka beauté, to eza miliki oyo ya poussière. Bon, lait de beauté za miliki ya poussière te. Eza pe miliki oyo epesaka beauté te, eza nde produit oyo topakola na nzoto mafuta yango abengaka lait de beauté. Lait de beauté eza miliki oyo epesaka beauté to eza miliki ya poussière. Epesaka beauté, epesaka ya poussière. Bon, pesa nanu explication mpona comprendre bien olobi. Lait de beauté eza miliki oyo epesaka beauté to eza miliki ya poussière. Eza miliki ya poussière. Miliki ya poussière. Miliki. Lait de beauté eza miliki oyo epesaka beauté to eza miliki ya poussière. Miliki oyo epesaka beauté c'est tout. Miliki oyo epesaka beauté. Miliki oyo epesaka beauté. Lait de beauté. Ezali miliki oyo epesaka beauté to eza miliki ya poussière. Ezali miliki ya poussière te. Ezali miliki oyo ya énergie. Ya énergie oyo ya mayi. Ezali ya énergie oyo ya mayi. Oyo ya potapota wana. Bacha sukali.